Ça dépend ya heure oyo bokotala biso na bandako na bino. Merci na bino bato oyo bolandaka Kelly Joyce TV. Merci na ba abonnés na biso. Merci na bato oyo bozotala ba vidéo. Merci na bino bozo aimer ba vidéo na biso, bozotiela biso ba commentaire. Merci na bino baoyo bokabolaka ba vidéo na biso na ba réseaux sociaux na bino nyonso, na Facebook, Instagram, WhatsApp. Vraiment, Nzambe apambola bino. Yo mpe ndeko oyo ozwi libaku ya kokɔta na kati ya chaîne na biso, ozwi occasion ya kotala vidéo na kati ya chaîne ya Kelly Joyce TV, en tout cas vraiment tokosenga yo koya te tala vidéo, kende, yaka tala vidéo, tiela biso commentaire, s'abonner, kabola vidéo na biso na ba réseaux sociaux nyonso tu oza nango. Nzambe akozanga kopambola yo te. Tolobaka na chaîne ya Kelly Joyce TV, chaîne moko eza chaîne ya bonzambe. Kelly Joyce TV, tofingaka te. Kelly Joyce TV, tolobelaka makambo ya buzoba te. Kelly Joyce TV, toyaka kopesa ba conseil. Kelly Joyce TV, toyaka koteya, toyaka kolakisa bato lolenge nini bakoki kofanda. Kelly Joyce TV, topesaka ba conseil ya mabala, ba parent ndenge nini bokoki kofanda na bana na bino, mama ndenge nini okoki kozala na papa, papa ndenge nini okoki kozala na mama. En tout cas vraiment, Kelly Joyce TV eza chaîne oyo tolakisaka bato ndenge nini ya kolamba. Oza na besoin oyekola eloko oyo oyebi te, benga biso na chaîne ya Kelly Joyce TV, tokolakisa yo lolenge nini okoki kosala yango. Yo mpe ndeko oyo oza na besoin tofilmer na kati ya mariage na yo na Congo, oza na besoin tofilmer na mariage, tofilmer na église, tofilmer na matanga, tofilmer na anniversaire na yo, benga biso na chaîne ya Kelly Joyce TV. Toza na caméra ezosala na Congo, toza na cameraman na biso na Congo, akoya kosalela yo vraiment mosala ndenge olingi tosalela yo. Ezokipe bisika ozali te, yo benga biso kaka na numéro wana ozomona na Kelly Joyce TV. En tout cas vraiment, tokosalela yo mosala. Merci na bino nyonso bozocontinuer kobenga biso, kopesa biso masolo na bino. Nzambe apambola bino vraiment. Toleki na lisolo na biso ya ntongo ya pokwa, ça dépend ya heure bokotala biso. Lisolo na biso euti epai ya mama na biso, hein, balobi mama oyo ya boboto, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama oyo ayebi kosangisa bana. Vraiment, bamama ya boye nde toza na bango mposa. Bamama ya boye bawumela na mokili. Bamama ya boye vraiment, soki bazalaki ebele na mokili, bie baza ebele na mokili, vraiment Congo ekochanger, Congo ekobonga. En tout cas vraiment, merci na mama na biso apesi lisolo. Tokotanga nkombo te, aboyi totanga nkombo na ye. Mama na biso apesi biso lisolo, alobi akutana na papa. Heure akutani na papa, papa azalaka na bébé ya 2 mois. Papa azalaki na bébé ya 2 mois. Esalaki ndenge nini papa azala na bébé ya 2 mois? Papa na biso azalaki na mwasi ya bikolo, moye totanga nkombo eza te. Mwasi ya bikolo, azalaki congolaise te. Mwasi azalaki na ye, esalaki ke mwasi abotaki, mwasi alingaki na ye mwana te, atikali kosundola papa na mwana. Esalaki ndenge nini ke papa abundani, ake mpe asali donc ti abokoli? Donc mwasi asundola mwana déjà parti ya 3 semaines. 3 semaines, heure aboti, atikali kosundola mwana epai ya papa na biso ya congolais. Papa ya biso ya congolais asundoli mwana kuna. Mwana mpe, papa abokoli mwana banda na âge ya 3 semaines ti mwana ye okokisa 3 mois. Après, ye okutana na mama na biso oyo. Heure akutani na mama na biso, eye kosala ke aye koyebisa mama na biso ke nde naza boye, naza na mwana ya bébé, aza na 3 mois, mama na bango nabotana mama na bango. Mama na bango aza congolaise te, akenda na ye, atikelanga mwana, atikelanga mwana partir ya 3 semaines, nga moko nabokoli ye ti mwana na minute oyo aza na 3 mois. Mama na biso mpe alobi: "OK, problème eza te, ngai nakobokola mwana wana. Soki olingi, nakobokola mwana wana, tobalana." Baye kobalana, ye kosalaki, baye kobalana. Papa na biso vraiment na mama na biso basali mariage, bake mpe na civil, babalani vraiment. Eyo kosalaki, babandi kofanda, babandi kofanda. Mwana aye kokokisa na âge ya une année. Heure mwana, donc mama oyo abandaki vraiment kozwa mwana oyo lokola mwana oyo ye aboti. Vraiment, mwana aye kokokisa âge ya une année, mama oyo aye kokóma lisusu na zemi mosusu ya bébé. Donc aye kokóma na zemi na mwana oyo aza nango lokola bana mibale. Eyosalaka ye, mama na biso aye kokóma na zemi. Heure mama na biso aye kokóma na zemi, papa na biso alingi lisusu mama te. Ba raison apesi te. Papa na biso alingi lisusu mama te: "O nga nalingi yo lisusu te," boye boye boye. Eyosalaka mama na papa bayosala nini? Bayokabwana. Mama na papa bayokabwana. Papa oyo. Alingi lisusu asundola mwana na ye oyo na mama oyo, ndenge mama ya mwana oyo asundola mwana na papa. Papa mpe alingi kosundola bi ngai na kokoka kobokola mwana te. Soki yo olingi kobokola mwana oyo, tikala na mwana oyo, ngai nakei. Ou bien soki olingi kobokola ye te, zwa mwana oyo tomema ye soki bakokende komema ye pa banani basocial, bazwa mwana. Ou bien mama oyo alobi: "Ah, ndenge nini ngai nafandi na mwana oyo banda na 3 mois, sikoyo nabokoli mwana oyo, mwana oyo akokisi inane, ata nde naza na zemi boye, nazwa mwana oyo namema ye pa social, ezalaka te." Ekosala ke papa na papa alobi ke soki olingi, ozwi ye, nakabeli yo lokola cadeau. Mama alobi: "Ah, oyo papa ndenge nini? Yo oboti mwana na mwasi mosusu, mwasi wana asundoli yo na mwana, okutani na nga, tobalani, tokokisi pas même 2 à 3 ans, ale olongi osundola nga lisusu na mwana na zemi." Mama alobi: "Okay, problème eza te." Eye kosenga ke mama na biso, papa alobi ke ngai na yo kotikalaka kosimba te. Bandeko balobi divorce na Poto, divorce eza mpasi, mais papa ndima. Donc papa aloba na mama: "Soki osali divorce te, ngai na kosala yo mabe." Mama azalaki na choix te, aye kondima, baye kosigner mikanda badivorce, badéclarer bango badivorce. Donc mama aza single, papa mpe akomi single. Eyosala ke papa oyo sikoyo, mwana bayebaki ke mwana aza mwana ya papa vraiment, oyo abotami na makila ya papa, mais aza mwana ya mama oyo te, mpo mama oyo aza lokola step mother na ye, aza mama, mwana ya mama oyo te. Mama na ye atikala kosundola ye na papa oyo. Eyo osala ke council eyo koyebisa bango ke il faut papa asala nini. Soki papa alingi akende na mwana te, soki papa andimi ke mwana oyo atikala na mama, il faut bakende kosala badocument oyo ezosenga ke mama aadopter mwana, aadopter mwana, mwana akoma mwana na ye. Comme ça bayeba ke mwana oyo akomi mwana ya mama, aza lisusu mwana ya papa te. Papa abota mwana oyo na mwasi mosusu, atiki ye na mwasi oyo, ye ake na ye kosala bavie na ye. Papa mpe aye kondima binga kutu eloko wana na kosala yango mpo azala. Donc nalingi na nga makambo ya bana te, ngai nakende kosala vie na nga nga moko. Mwasi oyo abi yango na nga nabala ndoki to nabala nani? Bandeko, yo kosala ke papa oyo bake na nini, baye kosala mikanda. Papa aye kondima ke mama oyo aadopter mwana. Basali mikanda, papa andimi ke apesi nalobaka ex na ye, mpo mama akomi da ex na ye, mpo basalaki da divorce, esengaki ke faut asala mikanda ya adopter mwana. Ale basali mikanda, mama aadopter na ye mwana, mwana ya papa oyo aadopter na ye mwana, azwi na ye mwana. Basali mikanda mpe esili wana, mpo papa alandela makambo ya mbongo te, oyo soki nini, soki nini te, ezala te ke o mbonga mwana soki nini te. Mbonga mwana oyo, lokola mwana oyo akomi adopté, ekobanda kozala pa mama oyo, ekobanda koleka pa mama oyo. Papa kozala lisusu na droit ya koloba eloko te, papa aza lisusu na droit ya kosala eloko te. Baye kosala mpe mikanda, eye kosala ke papa ndimi mama azwa na ye mwana, kabeli na ye mama mwana lokola cadeau. Eyosala mpe papa ake na nzela na ye, mama mpe atikali. Siko mama yere atikali na zemi na mwana oyo, mwana papa oyo atikeli ye ya inane. Bandeko, botala, botala mokili. Mama amoni lokola kindoki, abi e ngai ye makambo nini nasali? Naye kobala mobali, mobali azalaki na mwana na ye ya 3 mois. Sikoyo mwana na ye ya 3 mois, ngai naye kobala, nabokoli mwana oyo akokisi inane. Sikoyo papa na bango atikeli nga mwana oyo, ngai lisusu na bazemi boye, nosala ndeni? E mama alobi, famille ya mama basilika, babi: "Ndenge nini yo okoki kokende koadopter mwana, olobi na biso te? Fallait otika ye akende na mwana na ye, yo ozwi mwana nde." Mama alobi: "Naza na motema ya kibomama, na kobokola zemi oyo ntina kobota mpe na kobokola mwana oyo." Bandeko, mama oyo alobi nabundani, eh? Abi zemi yango oyo ya ngai ezalaki facile te, na oyebi biso ezalaki facile te. Oyo balobi bajeune mama, jeune mama, donc soki oza na bana lokola nga, vraiment faut ozala opika mpenza, opika mpenza. Eza vraiment ozosala mpo ozotravailler double, oza na mwana oyo, oza na mwana oyo, baza babebe. Abi nabandaki vraiment, nabandaki kokoka te, kosanza, kolema, naza mpe na mwana oyo ya inane ya bebe oyo papa oyo atikela ngai. Abi lokola naadoptaki ye mpe azalaki kaka mwana ngai, nazalaki na bolingo wana oyo nabandaki kobokola ye banda na âge ya 3 mois. Nalongola kutu ke aza mwana ye oyo ngai nabota te, namema ye vraiment, nabokoli ye. Abi nabokoli bango. Ti mama wana aye kobota, ere aye kobota, abandi kobokola. Donc bana yango mpe bakoli lokola mapasa. Lokola mapasa na ndenge nini? Ere mama oyo aye kobota, bino moko boyebi kaka ke bana baza lokola balandani. Me baza mama mpe atikala koyebisa mwana oyo ya nini te ke oyo azalaka ya na yo te, oyo ya na yo te. Boye atika bango ti bana bayokokisa. Oyo ya liboso ayokokisa na age 10 ans. Ere akokisi age ya 10 ans nde abi nafandisa ye mpenza. Abi na age ya 10 ans nafandisa ye, nayebisa ye histoire nyonso ndenge eleka, mpo ayeba ekóma te ke o nini boye. Mpo na mboka oyo, na loi ya mboka oyo, mwana ere oadopte ye, il faut oyebisa ye déjà ke aza adopté. Ndenge bayebisaka ye ke mwana oyo déjà, il faut ayeba ke aza mwana oyo adopte ye. Donc faut betela ye lisolo nyonso tu, mpo na banini, badocument mosusu okobana kosala, ekobana kotuna est-ce mwana oyo aza mwana oyo bota ou bien aza mwana oyo yo adopta. Donc il faut kotya adopte, ezala te ke obota. Donc loi ya mboka oyo ndenge ezali, abi nazalaki na choix te, mpo nga na ndenge nabokolaki bango, nalingaki te ke bayeba ke oyo aza mwana awuti na libumu na nga, oyo aza oyo awuti na libumu na nga te. Mais tellement loi ya mboka oyo esengi, faut naloba na ye, nasolola na ye, na explika ye ta makambo ndenge ezala, ndenge ezala, ndenge ezala. Nayebisa bana na nga. Mais ere nayebisi bango eloko oyo ekabola bino te. Tala ndenge nakolisi bino na age ya boye ti boye kokóma na age ya boye, ekabola bino te ke boza ya na leki te, nini te. Boza ya na leki, boza makila na ngai, boza bana na ngai. Donc nakozwa te nazwi oyo mabe, nazwi oyo malamu te. Boza bana na ngai oyo ngai naboti, nakolisi bino. Malgré yo owuti na libumu na ngai te, mais oza mwana na ngai, oza makila na ngai. Eye kosalaka bandeko, mwana oyo nasololaki kutu na mwana ngo, bandeko na nga, ndenge akolisi bana oyo, soki bayebisi yo te ke bana oyo baza bana mama oyo nani, mwana oyo ya liboso aza mwana mama oyo te, okondima te. Papa na bango mpe aza na ye kaka na mboka wana. Me omona atunaka kutu te. Aza na ye na mboka moko na mama wana, me atunaka te. Amonaka mpe mwana ndenge azalaka na ye mwana. Donc me mama atikala koyebisa mwana te ke papa na yo ye wana. Tellement papa bango mpe akipaka na ye te, lokola kaka abimaka, lokola abota te, eh? Abota te. Mama mpe atikala koyebisa mwana papa te, ayebisa mwana papa te ke papa na yo ye wana, soki ndenge nini te. Me papa aza na ye na mboka wana. Eye osala ke mwana oyo akoli na miniti oyo, mwana na biso aza na age ya 22 ans. Na age ya 22 ans, Nzambe apamboli mama oyo, apesi ye makasi ya kobokola bana oyo na age ya moke ti mwana yango asali, atangi baclasse. Na miniti oyo mwana abimi nurse. Donc nurse pene azosala na kati hôpital, azozwa l'argent na ye vraiment ya bien, l'argent na ye vraiment ya bien. Oyo eza ke bano basundolaka, eza nde bano Nzambe alokotaka. Baparent mosusu bakanisaka nabwakisa mwana, nasala boyebi te. Lobilobi ye wana moto akosunga yo, lobilobi place Nzambe akomema ye, yo oyebi te. Yo osunoli ye mosusu, ye wana aza lipamboli mpo na yo. Yo otikali kosunola ye te. Soki oza na besoin kobota te, botikaka kobotaka, bofanda, tika kobota, tika okende koluka bana. Bato bafandi mpa Nzambe, yo ozokenda kolukaka lukaka bango. Après kobota, ozokoka kobokola bango te. Totika, eza misala mabe, eza normal te. Mama oyo abokoli mwana, bana na ye na pasi ti bakoli, bakomi na age wana, atangisi bango vraiment baclasse, batangi vraiment lokola ya na leki. Oyo eza vraiment bolingo eboti vraiment na kati ya mama oyo. Alobaki ke ngai ti nde mobali oyo atiki nga boye, nakobala lisusu te, nakolinga lisusu mobali mosusu te. Nafandi, nabokola bana oyo mibale ti bakokola. Naza lisusu na besoin ya mobali te. Oyo ngai namoni eleki kaka bonga bi ndenge nini ngai nazalaka na ngai, nazoyengayenga na ngai. Mobali oyo ayela nga oyo, nayokela ye mawa mpo azalaki na mwana bebe. Ayela nga oyo azokoka kobokola mwana te, na ndima nazwa nabokola mwana. Na ndima ye ndenge azalaka, nazwi mwana partir ya 3 mois, nabokoli. Me ye okóma inane boye, atiki nga na zemi, asundoli nga na mwana oyo abota na mwasi mosusu. Abi nabosana, me nalobaka na otika obala te, na otikala mpe kozwa mobali te. Lokola atiki nga kaka boye, nabokola kaka bana oyo, tozala kaka biso misato ndenge toza boye, tozala biso misato. Bandeko, mama oyo abundani, abokoli bana, atangisi bana mpe bana bakomi ba, donc éducation mpe abi bana yango nini, bana yango bana baza vraiment ke baza na éducation ya bien. Respect wapi? Respect oyo wapi mpena? Lokola bana ba Nigeria, soki amoni mokolo agumbami mutu. Abokoli mwana na ye, mwana na ye mpe atangi, asilisi classe, azwi mpe mosala na place ya bien, hôpital, azosala, azosimba mpe mbongo ya bien. Alinga mwana, alingi mama oyo abi aza kutu na besoin ye batata na ye te, soki nani, soki nani, aza kuna te. Mais sikoyo likambo ye kokóma, bandeko na nga, mwana oyo na age ya 22 ans aza nurse na hôpital kota asalaka, akutani na mobali mpe mobali ya Congolais, akutani na mobali ya Congolais. Mobali aza docteur, mwasi aza nurse. Sikoyo bango nyonso mpe bazosala place nini moko. Sikoyo docteur akutani na mwana na biso ya nurse, asepeli na ye, alingi abala ye. Bandeko, alobi ke faut nabala yo, donc tozala place moko. Ndenge tozolamuka, toyaka mosala, toyelamuki, tosali makambo, toye mosala, ale tosilisi, tozongi biso mibale na place ezalaka. Yo wutaka soki nini nepa na bino, ngai nawutaka te. Tobalana, tofanda, bajeunes babalana, bafanda ndako moko. Bandeko na ngai, sikoyo na miniti oyo naoyebisa bino, eza ya koyinda, eza ya koyinda. Mwana na biso tellement ayebi histoire nyonso tu, eloko ya kobomba eza nango te, malgré bato bayebaka na bango te ke oyo wana azalaka mama na ye te, mais ye moko ayebi ke oyo wana vraiment mama na ye. Ye moto abokoli ye bana bobebe, ayebi mama na ye abota ye te, papa na ye ayebi na ye te, malgré amonaka ye, mais batikala koyebisa ye te ke oyo papa na ye. Mama na bango mpe atikala kobetela ye, azalaka kutu nini te ko nayeba papa na nga soki nani te, alingaka na ye te. Abi banda nayoka, abi na nga mwana na bi mama Joyce, banda nayoka lisolo oyo na baya papa na nga, abi nabimisa ye mosika ya vie na nga, nazalaka nabulaka kutu te ko papa. Mama na nga akoma mama, akoma papa, akoma nyonso. Siko lelo docteur ayaya kobala ye. Mama na biso oyo abokoli mwana alobi te, ata oyebi papa na bino te, ata papa na bino asundola yo na age ya bobebe, ata papa na bino asundola yo na age okomi nango, olingi obala nga, nabokoli yo, naniokwami na nyonso ti ndenge bokomi boye, malgré na adopta yo, malgré nakoma mama na yo, malgré nakoma nyonso na yo, mais heure ozwi libala, il faut papa asala nini? Azala. Il faut papa asala nini? Asala mokanda ya libala. Il faut papa asala nini? Azala mokolo ya libala. Mama na biso alobi papa na bango faut azala. Mwana na biso alingi kutu te ke papa na ye alia mbongo na ye ya libala. Alobi papa na ye akoki kolia mbongo na ye ya libala jamais, ekotikalaka kosalama te. Loba ke akende kutu bongo babala ye te ke papa na ye alia mbongo. Mwana alobi faut kaka mbongo wana nyonso to bapesa mama na bango, mama na bango alia, asala nango nyonso to oyo alingi. Siko mama aye koprésenter sikoyo papa epai ya mwana. Mama ye koprésenter ya bi ah, mobali oyo alekaka, namonaka ye, nga namonaka papa oyo baplace mosusu, jamais atikala kopianga mbote, jamais atikala koloba o oh, mwana ndenge nini te. Ata kutu mbote ezalaka ke bokuta ye na moto aza Kongola nini te, lobake ngam napesaka ye mbote so nakutani, ah, nayebi kaza papa mokolo, papa ya Congolais, napesi ye mbote. Mais mutu napesaka mbote nzoka te papa na nga atikala atako nini nga na nzela te ayebisa nga ke oza mwana na nga boyeboye, soki mpe soni soki nini, atikala oyebisa nga te. Lelo oyo koyebisa nga ke papa na nga ezalaka ye, lelo ngai naya koyeba ke papa na nga ezalaka ye. En plus motu oyo nga nakutanaka na ye, napesaka ye mbote, atikala koyebisa nga eloko moko te, alia mbongo na nga jamais. Bandeko, eza ya koyinda. Mama na biso abengi biso, alobi nazoyeba te nasala nini. Bandeko, nabeti lisolo etambola. Soki émission ezalaki live, elingaki ezala bien. Bandeko, bobenga, mais lokola eza live te, botiela biso bacommentaire, botikela biso bacommentaire. Bandeko, okoki mpe kobenga ata live eza te, opesa conseil, tokotinda mpa mama na biso akoyoka, mpo bano balingi babalana déjà na septembre. Balingi babalana, bazolinga vraiment mobali alingi bapesa ye facture nokinoki, abala mwasi na ye, akende na ye, bazala ba jeune couple oyo bazosala place moko, basi balingani déjà, bazosala place moko. Talaka ndenge ezalaka elengi, mwasi na mobali bazosala place moko e bien. Balingi babalana na septembre. Sikoyo mama na biso ayebi te asala ni mpo mwana alobi mwana papa na bango akolia mbongo te. Alobi aza kutu papa na ye te, mpo ayebi ye te. Abe aza papa na ye te, ayebi ye te, akotikalaka mpe koyeba ye te, aza mpe na besoin na ye te, mbongo na ye mpe alia mpe te. Sikoyo na biso coutume na biso oyo toyebi ke papa il faut asala facture, apesi na famille ya mobali. Famille ya mobali bakoya, bafuti mbongo ya papa, bafuti mbongo ya mama. Sikoyo bandeko, ezoyebana te mama asala nini: alanda oyo mwana azoloba ou bien alanda coutume na biso ke faut papa alia mbongo ya libala ya mwana, il faut papa asala facture, il faut papa. Donc mabala na biso ezalaka il faut papa. Soki papa te, batata mwasi bazali, banoko bazali. Mais mwasi alobi: "Ngai nayebi na nga banoko te, nayebi batata mwasi te, nayebi oyo soki nani te ya famille na bango soki nini, eh. Ngai nayebi kaka mobali." Siko mobali yango mpe banda asundola mwana, akipaka mwana te, abengaka te, asalaka eloko te. Omona kutu bakuta ye na mwana yango na nzela, mwana moto abandaka ye mbote, mwana mpe ayebaki te ke oyo wana papa na ye. Mais lelo sikoyo oye koyebana ke ye nde papa na ye vraiment, ye moto abota ye, ye moto atikala kosundola ye na maboko ya mama oyo. Sikoyo bandeko, bolobi nini? Mama oyo alia mbongo libala ye moko, mama oyo atika papa asala facture, mpo papa alobi ke ata mwana aza abokoli ye, soki mama moto abokoli ye, soki ndenge nini, mwana wana aza kaka makila na ye, ye faut asala facture ya libala. Mais mwana vraiment ezosimba te. Mwana soki akomi kote wana, azokata na bilamba. Mwana alobi nanga: "Mama Joyce, oyo kindoki te?" Tano mwana akolela pota, alobi na oyo kindoki te. Alobi: "Mama Joyce, oyo kindoki te? I try to tell my mom, but she doesn't listen." Wana mwana moto aoloba: "Nasololi na mama, mais azoyoka te, she doesn't." Nga nayebisi: "Calm down, my darling, calm down, we will sort it out." Donc mwana, donc soki akomi kaka kote oyo facture faut euta pa papa, mwana azokatana. Mwana vraiment alingi te. Mama mpe alobi: "Ah, mabala ezalaka baproblème ebele, mabala eza makambo ebele, libala eza eloko moko te ke o soki nini, soki nini, oke lelo ozongi te. Libala eza ke faut motu akende afanda na libala mpo na vie na ye mobimba, avivre bonheur ya libala, abala, afanda mpona vie na ye, donc alekisa vie na ye na mobali na ye na bana na ye. Ezala te ke nabalisa mwana ngai, nabokoli ye na pasi, nabokoli bango mibale, tata te, nga moko na pasi, lelo nabalisa ye, azongela nga te. Nalingi nabalisa mwana na nga, akende na esengo." Mama alobi: "Esengo na ngai ekozala ke nazomona ye azokola. Donc heure namonaka bango déjà, nde nafandaka na bango, namonaka eloko moko, donc aza baza lipamboli oyo Nzambe apesi ngai, lipamboli oyo Nzambe apesi ngai. Jamais nakolinga ke bakende bazala na problème moko boye, akende azala soki ndenge nini. Non, aza mwana na nga, akende na esengo, nasepela na vivre mpenza ke mwana na nga aza mpenza na kati ya libala, azosepela, ekosala nga vraiment bien makasi." Yango mama azosenga aide bamama, mama azosenga aide bamama na nga. To aide mama na biso, to aide mama na biso asala nini? Andima mobali na ye asala facture, ex na ye, pardon, asala facture mpona libala ya mwana na bango, ou bien asala oyo mwana azoloba ke mama alia mbongo ya libala. Donc na bino botiela biso bacommentaire, bocommenter, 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 bocommenter. Vraiment ekosala biso kitoko makasi. Mwana biso akoyoka, mama na biso akoyoka. Video oyo ekóma ata ti epa papa wana, papa moko. Nakoloba nde nini? Donc papa, oza papa, oza papa te. Ngai nakobengo papa te, bolimbisi vraiment. Yo papa ya ndenge nini? Papa ya ndenge nini oyo oza ke oboti mwana na yo, oboti mwana na yo na mwasi mosusu, eza bikolo, après olingi mwasi na oyo ya congolaise, mwasi ya kitoko ya ngebungebu? Natali bafoto na bi e, Nzambe mpena akela kaka ndenge aloba akela biso na image na ye. Vraiment akela mpena mamo na image na ye. Otali mpena nzoto e Yesu, otali elongi obi, otali mwasi obi, mpena oyo image ya Nzambe. Ozwi mwasi no ya kitoko, mwasi wango andimi azala azwa mwana oyo akuti yo na mwana ya bebe, andimi azwa mwana wana ya bebe abokola ye. Mpo na nini ofandi na ye te malgré baproblème yango soki ya ndenge nini? En plus osali eloko ya grave bongo. Mwana oyo osundolaki epa mama oyo, mama oyo soki azalaki motema mabe ndenge toyokaka ke bamama ba babokoli mosusu, bamama babokoli bazalaka misusu bazalaka mitema lokola bandoki, soki mama azalaki motema lokola ya ndoki wana, mwana angaka suka ndenge nini? Soki mama oyo azalaki bamama oyo banyokolaka bana bambanda, mwana oyo alingaka suka ndenge nini? Osala erreur grave. En plus okonakende kosala mikanda, aadopte mwana, oteki mwana, mwana na yo, makila na yo oteki. En plus ozofanda mboka moko, ozotala ndenge mwana wana azokola ti mama azokende kotika ye na klasi. Yo mpe bokutani na mama na nzela, ale opesi mpe mboto, oleki. Oyebi ke mwana wana mwana na yo, mwana akoli, ayebi yo kutu te koza papa na ye. Mwana akutanaka no na nzela, azopesa mbote, oza kutu ata na besoin ya koyeba te ke mwana aza ndenge nini. Mwana oza motema kindoki, eh? Oza na misala mabe mpo moto fo osala boye, fo ozalaka moto ya misala mabe ti mwana na yo moko okende koteka ye. Mwana no moko olingi ye te, mwana no moko okutanaka nde na nzela, opesaka mbote te. Ye fo abanda na mbote, ayebi yo mpe te koza papa na ye, ma apesako mbote na sens ya respect, apesako mbote mpo amonaka yo oza tata mokolo, azopesa mbote. Nzoka te yo tata na ye, oyebi ke mwana oyo mwana na ngai, nateka ye. Fo Nzambe abanda kobetaka bino. Ofandi na yo, okenda kolukaka bana bato bafandi kuna na lola. Bana bato bafandi na bango pa papa epa Nzambe, yo okendaka kolukaka bango. Apo na nsima ozokoka kozwa baresponsabilité na yo te. Basala bino nde nini mibali lelo? Mpena mibali basala bino nde nini? Basala bino ndenge nini? Bazalaka na mutu ndenge nini? Balingaka mutu ndenge nini? Moto alingi yo, ayo kuto na mwana na yo, alingi yo, azwi mwana wana en charge, alingi yo, azobokola mwana lokwa mwana na ye. Yo sikoyo olingi te, olingi sikoyo nini? Yango bavie na bino ebebaka, eh? Mwana soki asambeli lelo, yo kozala na malédiction, eh? Na place malédiction ewuta epa papa ekende pa mwana, mais malédiction ewuta pa mwana ekita pa papa. Kanda Nzambe ekitelo, obongola motema, mpo toyebi te combien de fois si osala bongo, combien de fois si okenda kosundola bana. Mosu okenda molimo noka yango wana, okenda kosundolaka bana kote nyonso tu. Oke oboti, oke koteka, oke oboti, oke kosundola. Soki okokaka no banini ya bana te, tika kokelukaka bana bato, tika okende kolukaka bana bato bafandi na bango mpa Nzambe, yo bana kolukaka lukaka bango. En tout cas vraiment bandeko, bokomela nga, nakokende na nga mosika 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 mpenza te, mpo vraiment bamakambo ya boye ezopesa na kanda, na soni, na pasi. Ozoyeba te, nyonso eza esika moko emixe na mawa ezokoto. Mpo chance kutu mama aza mama malamu, soki bamama mosusu, eh? Botuna basango, bokoyoka, eh? Bato mosusu oyo bazalaka na motema okanza aza na motema te. Toyoka yango na banini, totala yango na batv awa te, ndenge basalaka bana bato. Nga kuna alobaka lelo, nayebisaka Nzambe: Nzambe, kipe ngai nazala live ti bana na nga bakozala, donc ntina komona bakokoloko na nga ntina kokokisa 120 ans, mpo mutu moko boye ta ya kobokolela nga bana ya kosala soki nini te. Mpo mibali babalaka na bango kaka. Mwasi auti kokufela kala mingi te, ale ofo oluka obala kaka mwasi kuta mosu akozela a mobali na ngai auti okufa, ngai nawumela nanu, nabokola na mibali ya mwasi. Okufi lelo, yango bomelelaka mibali mbondo te. Okufi lelo, nanu kuta opoli na sa mabele te, mobali déjà bandi kocalculer mwasi yango na kokende kozwa ya monene, ya moke, ya mokuse, ya molai to ya ndenge nini. Mwasi nani apoli te. Bozalaka mayele na mibali. Nzambe akela bango ndenge mosusu, me bakokaka na bango mpe banini te, bachoc te. Likambo mwasi asalaki ye, soki ezalaki ye moto asalaki mwasi, AVC mbala moko te. Mpo na nini bolingi kosalaka biso boye? Mwasi vraiment ya malamu andimi yo boye na mwana, yo ozwi so otikali kosundola ye na mwana oyo obota na mwasi mosusu ya bebe, osundoli ye na zemi mpe alekene na yo. Soki okoadopter mwana, oadopter mwana. Soki olingi ye te, mema ye na social. Oh, okoloka te. Nzambe, merci na bino bato bolandaki biso. Bokomela biso na bacommentaire. Soki ezalaki live mbe bobengi telema, eza live te, bandeko na ngai, eza première. Bokomela biso na bacommentaire, botiela biso bacommentaire, bobenga biso, bobenga biso vraiment, tokoyamba bino, tokotinda bamessage na bino epai ya mama na biso, epai ya jeune fille na biso, vraiment mwasi ya mayele. Otangi mpenza baclasse na yo, eza te kokoa bana mosusu bazokende ba gauche droite. Olandi, otangi vraiment classe na yo. Nzambe apambola yo vraiment, abosana yo te. Kotika mpe Nzambe te, kotika Nzambe te. Oyaki na mokili na ntina, donc makambo oyo elembisi yo te. Soki ndenge nini te, ti ndenge papa wana asundola yo, Nzambe ayebaki ke akokutana na mama oyo, mama oyo akozala wana mpona kobokola yo. Ye moto atindelaki yo mama oyo, mpo alingaki tokende na social ya mosu onga okende kokola, mpo bana ebele bakendaka na social bakendaka kobeba. Mwana soki ake social, surtout na âge wana ya inane mwana azalaki nango, soki ake na social, bandeko, naza na bacamarade oyo babokwami na basocial, bacamarade babokama na basocial na baâge ya ba 15 ans, 16 ans, déjà basi babota, déjà bamibotelaka na baâge ya ba 15 ans, ba 16 ans. Lelo so otali bana na bango, ondima te ke oyo bana na bango. Kotinda bana na basocial, bandeko na nga, bandeko basi, mibali, bakendaka nde kobebisa bango. Bino boyebi te. Bakoyebisa bino bosala nyonso bolingi, liberté, heure nyonso olingi, bima na yo heure nyonso olingi. Moto akopesa conseil aza te. Moto akoyebisa, mpo biso ya moto tozalaka na bacongolais, ofanisi mwana, obi ayaya vi ndenge ezokende, tala fo tambola boye boye boye, mema vi na yo boye boye, yaya, lobi eza boye boye. Me na social kuna bazalaka mutu na mutu na ndenge na ye. Moto akopia mutu conseil aza te. Kola na ndenge ndenge ozoboka, ndenge ozoboka ngo, miboka mabongo. Donc bana soki bana soso, soki balobaka bana soso, soki bana ndeka ere baboti yo mbala moko, bota mapapu yo moko, kende koluka na ndenge na yo. Vraiment merci na mama boye. Bamama boye nde toza na bango besoin, bamama boye nde tolingi vraiment. Nzambe abakiselo mayele ebele. Zala kaka boye, ekozala vraiment bien. Merci na bino nyonso. Tu nazobeta se te, bato bazoloba bobwakaka bwakaka te na nini baémission na nga. Bandeko, nalingi ezala kwa baémission ya bacongolais te. Banda obandaki kobwaka na ebandeli bakombo ya bato, ti okende kosukisela émission ozobwakaka bakombo ya bato, mpo bato babosanaka ke baémission tosalaka ezalaka kaka mpona bacongolais te. Surtout soki osali émission na anglais, eza mpona bacongolais na babikolo mosusu, na bato ya mboka mosusu, na baanglais bango moko. Sikoyo soki yo obandi kobwaka mabanga banda na ebandeli ti okóma na suki obwaka mabanga, motu mosusu akoya boye, aya kotala émission boye, soki mabanga eleki ebele, akotala ne esusu émission te. Tobanda todéclaraka na théâtre, a théâtre mabanga eleki trop. Ndenge moko na émission ya bandeko na nga, baémission ya bacongolais, kobanda na libanga, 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 ti elenge émission esili, otala lisusu te, okatika na nzela. Donc yango wana vraiment libanga, soki ndenge nabwaka libanga mibale, misato ekoki, nabanda te 6, 10, nazobwaka kaka mabanga wana, vraiment ekosimba te mpa na biso awa. Merci na bino nyonso botalaki biso. Union fait la force, vraiment la famille, union fait la force. Nzambe apambola bino. Apesa bino, abakisela bino ya ebele. Merci na bino nyonso bolandaka biso, merci na baabonnés na biso, merci vraiment bino baoyo bozobenga biso. Bocontinuer kobenga biso, bocontinuer kotala baémission na biso, bocontinuer kos'abonner, bocontinuer koaimer bavidéo, bocontinuer kokabola bavidéo, baémission na baréseaux sociaux na bino nyonso tu. Boya kaka te oza moto ya sika, oye otali vidéo, non, yaka tala vidéo, s'abonner, aimer, partager, ekosala biso bien. Oza na besoin ya kosala émission na biso, benga biso na numero wana. Oza na besoin ya kobeta lisolo na yo, benga biso na numero wana, tokobeta lisolo na yo pepele, tokosala oyo okosenga. Vraiment, en tout cas, Nzambe apambola bino. Tomonani na mbala ya nsima soki Yesu azongi te. Merci. Kuna na Zulwe. Kembo, hallelujah. am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh Lord, I am very, very grateful for all you have done for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. Oh, I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I never know you will favor me this way. I never know you will favor me this way. Oh, I never know you will favor me this way. Favor me this way. Thank you, my God. I have a father, he will never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. Jesus is my father, he will never ever fail me. Oh, rock of ages, never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. I have a father, he will never ever fail me. Jesus is my father, he will never ever fail me. Oh, rock of ages, never ever fail me. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very I am grateful, Baba. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you. Thank you, Jesus. Oh Lord, I am very, very grateful, Baba. Oh, you have done so much for me. Oh Lord, I am very, very grateful. I am saying thank you, my God. Solo bakoyeba yo.